Bonjour, na Valentine, na biso nyonso ya Radio Télé Étoile. En tout cas, esengweza ya mingi. En tout cas, na mokolo alelo a jeudi, na mbanto mokili balobaka jeudi choc biso toloba jeudi rempli du Saint-Esprit pour eza jeudi à Pentecôte. Lelo peut-être mokolo esengo makasi pona yebi ke yo zali. Ngape naza awa pona sepelisa yo poza po olanda biso. En tout cas, lelo tokobetela nzambe maboko makasi parce que na plateau lelo apikole biso elombe moko. Mais bino nyonso, beaucoup découvrir calamité. En tout cas, nous bénissons le Seigneur pour ce moment merveilleux. Nous bénissons le Seigneur pour combattre la biso banda butu kilo langonga oyo. To pamboli lisusu nzambe pour kopesa biso pema na bomo ebele pena ba changer ba kombo hein. Lelo ba komo bengama ba bibembe tala kaka. Nzambe permettre kombo na yo échanger te. Nzambe permettre te likama ekomela yo te. To ekomela ba ya libota na yote. En tout cas to sana esengo mingi po ete nzambe azali mobateli abateli biso butu mobimba abateli biso utabanda kona biso kino nesika oyo abateli biso abombi biso. En tout cas soki ozana bomo ilelo sosola ete nzambe nde mobateli parce que hors Jésus bomo ezate soki nzambe teza na ngoka baliwa eza nango kaka ba confusion eza kaka makambo kilikili. Alors on attend lelo tokokumisa nzambe tokokumisa nzambe pona bola ta mususu bando la mukina tongo ozui tente ya kokumisa nzambe wana bazo chela biso loyembo ya kitoko oyo ekozongisa biso na présence nzambe moi loyembo ya adoration ya malamu po ozo pe opportunité ya kopesa nzambe merci ta mususu lamuka kika boye bambriema ya bana ta mususu likambo ozui tala koloba ta merci Jésus te tozo pesa yo temps na jeudi oyo pona koloba na nzambe merci pour la bolamu, merci pour la oyo saleli biso, merci pour te bibili et lobi il renouvelle sa bonté chaque mukolo donc lelo isa na bonté ya sikarakati ya sachet donc esengeli yo za la mayele po salela yango na bi bolamu ezo telengana ya sika donc c'est à toi ya ko saisir opportunité oyo wana tozo yemba pona koloba na nzambe merci pe na sima na yango to continuer l'émission ya biso. Mon meilleur ami, mon inanangaya motema, nanga na famille mozambe, na metelo lisolo ya camarade nanga, azalaka lisusu camarade te, akomana ya famille nanga, tu es mon meilleur ami. Merci Jésus. Merci l'ami fidèle. Mon meilleur ami. Mon meilleur ami. Tu es mon meilleur ami. À ma porte, ouais, impossible d'en parler. Personne ne pouvait me comprendre. Mon inanangae. So Yahweh, meilleur ami, mon meilleur ami, mon meilleur ami. Ah, mon meilleur ami, mon meilleur ami, mon meilleur ami, avec la sœur Rosny. En tout cas, Tolobi, Asa Moninga Malamu. En tout cas, Asa Moninga Malamu. Na yebi bao ba yebi mokili malamu ba ko sosola ete moninga oya trahisaka mutu te azaka nzambe ba yebi mokili malamu ba yebi ke aza moninga oya lokotaka bisika batu mutu akochaka zolo te so che zolo solo ya kopola adi akota awa te pesa nga maladi ne bisika moninga malamu akotaka aza moninga akotaka na fulu so leki na sayota na fulu wana aza moninga oya lokotaka alokoti wana aniki yo penza apakoli savon apakoli mafuta pe obimi mutu amalonga na mokili balobeli yo pe te tika tozala na moninga boye tozala vraiment na moninga boye ezali baku malamu na vie en tout cas moninga wana yene tokolobela na kuna mokolo alelo nasanga moko te nalobi na pikoleli bino elombe bando to bandi émission wana to invita moi cité
apparemment tozalaka ekote ya papa lelo mpenza tokosentir oyo bamama bacapable ya kosala. En tout cas, napesi ye mbote. Bonjour mama na ngai mosali na nzambe, topesi yo mbote mpe toyambi yo na kati ya émission oyo. Merci maman, merci beaucoup ma chérie. Alors tolingi toyeba mama aza nani, kombo nini, mama asalaka nini, yango tobanda na yo. Merci mes bien-aimés, na pamboli nzambe oyo akomisi d'abord ngai na oisika pe asali biso ngolu ya kokutana na yo lelo. Soki ye te tokozala na bomoi te. Alors kombo na ngai eza Mama Chanel et naza moko na kati ya groupe Femme sa destinée. Ezali mission oyo kolo apesa biso mpona kokamba ba mama. Et yango nde eza mosala na biso, kombo na nga Maman Chanel Amena. Maman Chanel Amena esengo mingi ya koyamba yo na émission oyo. Et toyebi peza mbala liboso pe ya suka te, mais tolingi pena tokota na kati ya mozinga makambo tokolobela lelo. Dimanche tozalaki awa tolobeli Pentecôte, babeteli biso lisolo ya Pentecôte, ndenge Yesu avant akende alakaki molimo mosantu akoya pe tomonaki bandeko wana bazalaki na kati ya kozela pe molimo mosantu ayaki. Etango ayaki naza sirka simbaki na yoka bapapa yango monaki ndeko na biso Petelo na ta wana tokobenga ye apôtre Pierre atelemi azoloba wana ba mama nyonso bazalaki na cuisine. Baosala eloko te bango bazala olambaka makusa. Molimo mosantu akitelaki ba mama ka po balambaka, batokaka ba mai, basukolaka bilamba na yebi te. Na ta wana so pe bazalaki na source bakenda kotoka mai, barataki molimo mosantu na yebi te ozoloba ndenge nini mpona Pentecôte. Merci ma chérie, nalingako mingi po oza penza oyo yebi makomi. Naza sisi tozomi na Actes des Apôtres kuna Bible ezoloba mokolo oyo descente ya molimo mosantu akitaki ayaki kaka mpona mibali te. Balobi c'est tout le monde oyo bazalaki wana. Parce que avant Yesu akende alobi alakaki bango bino tikela bino na kotindela bino mosungi. E bango nyonso bazalaki ya kokangama ya kobanga parce que molimo mosantu nano ayaki te. Balobi ntango molimo mosantu aye akiteli tout le monde. Na basi baza Marie tala na mutu na yo moto. Et Pierre tala na mutu na yo moto. Et bango nyonso balobi a partir ya mokolo wana. Eza na moto moko te parce que ezalaki naissance ya église. Eza na moto moko te wazalaki na kasi na ba voisin pe o bazalaki pembeni. Donc na mukolongo mama uti koyebisa biso mutu moko te azangaki. Oya alobi Marie tala, Marie alobi Marthe tala, Marthe alobi tala bo o yango biso nyonso tozalaki na elembo na mitu na biso. Mais qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui mama tokokota vraiment na makomi ya apôtre Paul te, mais qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui basi oyo bazo zanga ko sakola sango malamu toko pesa sango malamu na mokili po apôtre Paul to bazo considérer lokola batute bazo considérer lokola ba démon les nini. Oui ma chérie, ngai nazomona eza likambo ya ignorance. Moi si ayebite parce que sur total na Actes des Apôtres 2:1 balobi mukolo wana tous bazalaki wana. Et mukolo wana mutu nyonso azwaki makoki ya kokende koloba na part nzambe. Et soki tozongi na kati ya mukanda ya Matthieu kuna Bible ezolobi mukolo Yesu azosekwa azolongwa na tombo azosekwa akutani na basi ayebisi bango alobi va dire aux hommes balandanga na Galilée. Ezaki évangélisation. Oui, mais c'est l'évangélisation. Parce que yo ozalaki d'abord na kati ya ignorance. Oyebeka keke mutu wana bakunda ye akufa apola, c'est fini pour lui. Maintenant moi si lokola azalaki na konsena kenda kata kuna susio toza nango ta msupe ba papa bazana nango te. Balobi mukolo wana tango ekomaki Yesu amilakisi mutu aliboso mukolo aliboso amilakisi pa ya mwasi. Alobi mwasi ko banga te naza lisusu kuna te bolukanga na tombo te. Moi je trouve que soki mwasi moko azoloba te
azokende koloba na bato te ke yesu aza atombo te azoprêche kriste te c'est eza likambo ya ignorance eza nde ignorance mais ignorance yango ezokutana nini nayebi te mpo ngai namoni elembo ya molimo mosantu na kati na nga yango ye nde azotindika ngai nasala oyo nesengeli nasala siku ngai nazoboya na bi mpo naza mwasi soki wana te oyo ezala mpena tami mpe eza ya solo ekundaka bamama eza apôtre paul alobaki ke la femme se taise mwasi aza na makoki ya koteya te mwasi akanga monoko na ye sikoyo nayebi te na place wana tosala nini totosa ye te eza ndenge nini molimo mosantu aza nzambe ye moko ntango aza na kati na nga eza mpona se taire te parce que alobaki na nga te ntango alobi va dire aux hommes c'est-à-dire fo nafungola monoko na nga naloba maintenant soki tolobi ke apôtre paul aza lokola mama Chanel apôtre paul alobi par rapport ya comportement ya basi ya correct ndenge etalaki bango alobi te mais afinir te alobi soki mwasi atteindre maturité âge momboye ya conscience c'est-à-dire mwasi wana comprendre ke ngai identité na ngai ya kozala mwasi eza ya kosala n'importe comment te ndenge nini nakolata ndenge nini nakoloba ndenge nini nakotelema liboso ya mibali koloba eza par rapport ya comportement oyo apôtre paul amonaki mais apôtre paul aza nzambe te aza lokola yo nanga amoni kaka likambo moko aremaki alobi mpo na nga paul nga namoni mwasi kotelema liboso ya mibali te par rapport ya comportement oyo mais soki atteindre certaine maturité akoli à comprendre au moins aza nani là il peut mais nzambe ye moko à 100% Dieu alobi ke va dire aux hommes et molimo mosantu ye aponi te ke o mibali to bona boyaya namoni soki mwasi moko azokanga monoko na eza par rapport nayebi te eza intimidation nayebi te eza manki ya komiyeba manki ya komiyeba kasi mpo bazoloba mwasi nyonso kote aza mpena Jezabel tomoni bamama oyo batombola évangile na kati ya mboka oyo bazalaka traité de tout mort oti lelo peut-être ekomi kobunga bazoloba mpena ezalaka lisanga ya badémon ya bajezabel basi soit limeki kotombola qu'est-ce qui fait tozosalela coutume culture tozosalela po mosusu ayebisa ngai abi nzambe ayaka koboma culture ya bato te donc soki akuti na culture wana ke mwasi akosala eloko te eketikala mpe bongo me nayebi te toza libere na nini mpe toza affranchi na nini mama balobi ntango molimo mosantu akiti na kati ya moto e okomona exemple ya makasi meme bapôtre oyo bazalaka mibali oyo bazalaka kobanga mais kobanda mokolo wana babandaki kobanga te oyo molimo mosantu oyo bapesa biso nde yango nde evandisa okimia te evandisa yo kimia te parce que balobi ntango molimo mosantu aye bato babandaki koloba te babimi babandi koafrote bango bazoloba yesu oyo bino bobomaki babandi epuis bato nyonso babandi kokama balobi or mais ndenge nini bato babandi oloba te bazalaki kobanga molimo mosantu aye po alongola biso na kobanga ya biloko wana ya kolongola biso na kati ya biso toteya coutume te biso tozotémoigne Christ oyo apesanga na yo bomoi apesa mobali bomoi epesanga mwasi bomoi siko nayebi te nazobanga nani eske nge fona respecter moto oyo alobi aza lokola Paul ou bien moto azolingani mama nani azoloba ke mwasi fatika na cuisine mais soki totali na mukanda ya Luc Bible ezoloba ni Yesu ye moko azoyebisa Marie azoyebisa Marc alobi Marie a choisi bonne part oyo epesaka Yesu nyata mkomoko te bonne part ngo balobi na makolo ya Yesu mais Marc azalaki wana akipe na ye ka cuisine akasala neka makambo oyo eza normal te il faut na yeba ke na kati na nga ndenge yo za boye nzamba tinda yo pour un but yango eza ya nini ya kuannoncer la bonne nouvelle koyebisa bato ke longwa na kati ya pongi longwa na kati ya pongi puis balopa poni kamo na yo kasi nzambe aza inutile kaka kela yo mwasi ka pamba machine nzambe aza inutile te mpe asali eloko moko nyonso mpona ntina ata bato ya mabe asali bango mpona mokolo ya pasi en tout cas eza na eloko mosusu
nayebi déjà eza ba quelques questions eza déjà kati ya téléphone wana eza ya mutu na mususu ezotuna mabalobi mwasi amona ba période na ye mwasi wana nde akotelema liboso ya shera te yaka batata eza na sens te mwasi wana akolinga ere moko soki azwi zemi bapesi mpe congé kaka nde bapesaka ye congé ya maternité na mosala ndenge mpe na église moyen te eza te fo azwa congé wana eza niveau mine kutu mwasi yango afandaka na bamba est ce que nzambe asi apesa motu moko congé to pension est ce que eza na mosala nzambe moko ata ya mwasi to ya mobali oyo babenga pauvre azalaka ata akufi na ye tobengaki kaka toyebe pasai dausa frère ale moloto siko nani est ce que bango balukelanga kaka place moko na bible oyo nzambe apesa moto retraite retraite epa na nzambe eza te nayebi te repos epa na nzambe eza te nayebi te esika nini bapesanga peut-être nga nde nayebi yango te soki oyebi yango te mais quand même oyebi ke eza na ntango ata na bibili yango nayebi te so mpe babolisaki lwa yango oyo elobaki ntango mwasi aza na baperiode na ye akoki kofanda pembeni ya motu te parce que akokomisa ye un peu ancien testament sikoyo balongoli mobeko yango na balobi ancien testament avant yesu christ aya balobi arrivé ya jésus christ akufi aseko alobi nyonso nga na yo toko mutu mo tokobengani mwasi ya basi ya nzambe arrivé ya yesu masiya nyonso emevoko pendant les 10 commandements oyo apesaki na kati ya moïse aye kokota alobi te na ye mpona bemeti yango na 2 akotisi yango les 10 wana asimplifie yango na 2 na 2 yango nde nini alobi ser linganga na motema no mobimba moto aolinga nzambe ofukameleki kote ayebi baprincipe ya nzambe aye kotala lobi linga moninga no motu ndenge yo moko omilingaka a partir ya wana ozomona ke a partir ya arrivé ya yesu masiya motu nyonso biso nyonso tobengami église et soki nazongi na yo na mokanda ya nombre 29 kuna bazoloba biso nini balobi eza na bafille moko 5 tozolobela likambo ya 5 filles 5 filles wana bazalaki bana ya teroshade balobi bana oyo mobeko ya nzambe ye moko aloba alobi soki moto aboti bana basi aza na droit na héritage maintenant sikoyo teroshade qui veut dire ngai nakozonga jamais na nsima nakozala jamais retraché maintenant bana oyo base retrouver ke papa na bango akomi na perte parce que papa azokufa bango babotama basi mais siko lokola bakomi babotama basi mobali aza te c'est-à-dire héritage ya papa na bango ezokende nango bake pa ya moïse babi moïse biso toyebi toza descendance ya nani biso nyonso toza na nsima ya abraham balobi omoni papa na biso akufa na likambo etali ye moko afinga nzambe te asa eloko te tokorate bénédiction na biso te moïse alobi me oyo ekomi somo mais ndenge nini nakosala eloko oyo parce que eza mobeko deja nzambe ye moko alinga aloba aye kotala so otangi kuna na se ye mpe akonsulte nzambe alobi olobi nini nzambe alobi me moïse yoyibi te ke nga ndenge naza boye nasi nasala sacrifice mwana na nga asi aya asopa makila na ye mpo na bato nyonso mwasi ayebani te mobali ayebani te esengeli bato nyonso baloba mpo na part na nga alobi pesa bango héritage na bango ebanda mokolo wana alobi meme soki moto abotaki te bakoluka te ya libota na ye bakopesa mwasi ekomi na droit ya héritage mobali ekomi na droit ya héritage ndenge moko bon siko tokoloba ke koarrive ya yesu masiya boye c'est ke koya ya yesu masiya soki torespecte wana siko mpona nini kristo ayaki kristo ayelaki basi ayeli motu nyonso balobi mokolo balobi bango nyonso bazalaki ensemble balongoli motu te balongoli mwasi te balongoli mobali te etango bazoloba balobi tout le monde bazalaki na kati ya ndako wana siko nani azolongola mwasi nani mama soki eza na moto osala debongo badebora tobenga bango banani
Parce que Déborah nga noye bisayo, a ça presque 4 fonctions. En tant que juge, en tant que prophétesse, en tant que mère de la maison, avec mes enfants, en tant que moi si à mon songolo. Et Déborah yebisi mibali, alobi omoni bitumba oyo, eza ya binote, nzambe akolongisa bangu, aolongisa biso à travers ngai, mwasi. Quelques messages pour tous ceux qui vraiment moi le bango na suka bitumbo eza ya basi na yebite soki bitumbo eza ya basi soki basi bakotele mape soki basi yango bazwa molimo mosanto mpona kodefie mibali oyo bandimaka te ke nzambe akosala na kati ya masi tala nde mokongo ezokende basi yango baza bisika nini basi yango baza wapi ntango mikili mosusu bakosangana babeleli nzambe mpona mboka na bango mpe baresultat emonani basi yango baza wapi nayoka pasi ya mosusu kutu alobi atei alobi mwana ya mwasi mwana ya papa akokufa me mwana mama akufaka te tumeki koyeba pasi ya makambo nini bizoloba mwana mama akufaka te c'est-à-dire abi te boobserve bien soki mwana akufi papa asalaka boye asekue motu bon a comprendre mais mama mwana amoni ke mwana akufi me akolela bilamuka so akolia ekoki bilamuka na yo akolia ekoki azoyemba si bazokotisa mwana na morgue ye azondima te mwana na ye akufi namonaki ezalaki profond mais mwana ya mwasi aza kongo mais mwasi yango aza wapi po abumbela mwana na ye baza wapi bino botelemi bisika otelemi na point na yo oza na basi oyo bandimi mpe keza basali yo ngolu na mokili oyo toza na Congo oyo eza na basi oyo bandimi me basi wana baza wapi baza wapi oui maman yango tozosala vraiment appel na basi tozomona Ashisha oyo azalaki vraiment kokroaka na couture balobi ye azalaki kaka kokonte kaka na libulu tata koko na ye Jacob azalaki nango mais kobanda Christ ekutani na ye balobi mwasi wana alongwaki na ekombo parce que balobi azoyeba meme na mobali wa obala ete ti bakutani na Yesu abi na mobali te Yesu abi ya solo lobi ya solo meme oyo aza na kati ya ndako wana aza pe ya yote alobi me yo za nani Yesu ase révélé par mwasi wana tango yo comprendre lobi eza oyo nde balobela Ashisha akutani na Yesu ye moto oyo azalaki makasi na kobatelaka libulu oyo ya koko na ye Jacob tango Yesu abandi kose révélé pa na ye mwasi ayebisi wi oza raison oloba koza mobali te po meme oyo oza na ye na kati ya ndako aza yo te mwasi yo comprendre bi moto toyoka yeyo balobi akei ake kosala mena évangélisation akomi kobenga sikoyo bato alobi buya moto toyoka balobela yeyo po ayebisi nga makambo oyo nga naza nango nakoloba nga nalobi ngonga mpenza ya kolongwa na kati ya pongi ekoki omoni paster walobaki ke mwana mama akufaka te le preuve ane ozomona ke mama bakunda Yesu kala mama olala pongi te azokende natalaka ata libulu azala kondima ke moto oyo akufa te mais mobali alalaki nini na kati ya ndako au contraire eza na mobali moko ntango bayebisi bobi Yesu aseko alobi lokuta ifonga na mona mais mwasi azalaki na posa ya preuve te atali kaka moto ngai nde kaka nayoki ke eza lisusu ate andimi soki ezalaki mpasi ya kibomama te okende ya mikolo nyonso akokende otala te insistance wana lelo nakei lobi nakei natalaka ata tombo ya pamba ndeta mosusu toyebi te lelo eske nani angekende kuna po ayebake Yesu aza lisusu na tombo te tombo etikali vide mais c'était la femme esengeli siko mama moko avandi na kati ya ndako ayebake nzambe atindanga kaka te Yesu alobi nga nalinga mama nalinga mingi ma chérie esika bazoloba balobi Yesu azoloba lobi Marie a choisi la bonne part oyo epesi soni te mwasi alongwa na pongi alongwa na ignorance bafutilité makambo ezanga tina oyo kuna bakendeki oyo kuna balataki oyo kuna bakendeki boye non alobela maître na ye
mwasi aza mwana suka nzambe soki otali na kati ya bible balobi 6e jour après kaka nzambe asali biloko nyonso ntango asali moto alalisi mobali pongi e mwasi na oyebisa yo masheri nga no tomona pongi ya mobali me mwasi amona mobali elamuki boye aye kotala amoni kaka moto atelema sikoyo yo ona afandisi yo parce que ntango nzambe asali atelemisaki yo deja ozotala mobali ntina ndenge elali nde sikoyo ntango nzambe ayolamusa mobali voici cette fois-ci c'est-à-dire nakutana na banyama nakutana na bandeke nakutana na bambisi nakutana na sikoyo nde nakutani na moto aza lokola ngai esengeli epuis balobi azalaki debu mama babunda bitumba ya ofanda te ndenge nga na yo tovandi boye mutu nyonso oyo obwaka biso na se mwasi ya malamu alingi abunda ata bitumba mpo na mboka na ye malobi il faut bondela mpo na mboka oza parce que esika wana nde bénédiction na yo eza liye sikoyo nga atake mwasi nga naza porteur ya bénédiction ya nyonso naza machine ya reproduction tolo na nga na se nzambe osala quelque chose esengeli natelema nabondela nzambe natanga motema nzambe obi mama eza na makambo ebele mwasi aza en valeur makasi nazoyebisa yo balobi nazonga kaka place oyo nauti oloba ntango nzambe akeli mwasi na mopanzi epuis yo oza makasi mobali aza na ye mabele basala ye na mabele mais yo basali yo na mokuwa c'est-à-dire bacapacité omoni voilà pourquoi mwasi asupportaka akosupporte mobali atie bango de ndako asupporte mpe mbanda mwana boye asali mpe boye mais mobali ata bayebisi eke oza na likango na ko implague apart okei ye amoni na ye te mokei c'est ça ayoki kaka donc eloko nga na ngi naloba no lelo esengeli mwasi moko atelema nzambe atikaka yo deja yo otelema ntango mobali ayo osituka boye tala obi mutu moko azawa edi na nga aza ya otelema siko na afandisi bango donc balongwa na kati ya pongi ba retrouver identité perdue. Moi je trouve que moi c'est à bois qui valeur na ye omoni identité otozolobela eza carte de lecteur lelo eza nango eloko muke ma chérie mais soki na bois ki yango na perdre na ngate po eza muke mais est compliqué nga posi batinde nga $50,000 na banque na ozoate pourquoi ba yeba so mama la kisa biso carte oyo ezo la kisake eza penda yo et puis duplicateur ba olingate ba lukaka original c'est-à-dire yo il faut bimisa originalité onzamba tia na kati na yo moto apamba zate yo nde mozaba oza na valeur esengeli obimisa nzamba akela yo mpo na pamba te na kwe na yo mama esengeli otelema olakisa bato de quoi tu es capable tozomona basi bakomi kaka mitakala yo kanisi meme ndenge tozolobela makambo papa kingani tomoni mutakala boye soki mwasi azake yo omona mutakala mutu wana soki yo boyi ndenge naza boye na boyi na nga eske mutu wana akoyaka kose desabie ye moko omona mutakala mobali ata aza liboma batiaka ngo kate mais tomoni basi baboma baobotisa bango c'est-à-dire yo oza en valeur mwasi aza na valeur ata oyo aza ya liboma wana aza na valeur mpo mutu mosusu akoya koluka kaka oya liboma wana sikoyo identité na moni oluku kotisi biso na bakarte de lecteur badi elingi koloba kaka ke tolukaluka identité yango identité na biso identité yango eza nini identité na biso eza nini eza ya kolongwa na cuisine kosala nini eza ya kosala nini en tout cas identité clairement est-ce que vous pouvez yebisa biso identité ya mwasi eza nini? Oui ma chérie, identité ya mwasi ezali mwasi ayeba valeur na ye mission na ye na samoi mission na nga eza ya kolobela bato ke Yesu azoya kalate tolongwa na kati ya ignorance balobi molimo santu tango aye alongoli kobanga na kati ya bato bakomi koloba bato babande kolenga bazaki kobanga meme liboso bazobanga esu te esengeli mama moko akomprendre ke ngai nakolamba na nga nakobota na nga nakosala nyonso me fe na ngai nkolo nga kotuna ngai mission na yo nini osalaka nini na samoi bato boni oyo yo okotisi na kati ya royaume
Et nzambe ndenge atindi nga na groupe femme sa destinée esengeli alongola mwasi ke pona lia esengeli nateka nzoto na nga na $10. Et ma chérie na oyebi so mwasi moto azongi so nsima te fo telema nzambe nde ayebi valeur na yo omoni mbongo ndenge eza boye banquier nde akoyeba valeur ya mbongo parce que ye nde asala. Voilà pourquoi tout le monde na baveni bazotambola mpona koloba mbongo ekatana toosomba mpo mokolo mbongo azoboya ekende na fule ekozonga na banke e bakozongisa yango ya sika. Nzambe aza na pusa mwasi moko oyo asalaka evangelisa to longwa mama na oyebisa yo ke longwa mwasi ya jardin d'Eden oyo satana akosaka mbala moko aye komanipele yo facilement. Mais zala basi oyo bakenda kokutana na Yesu alobi va dire aux hommes. Utilisez monoko comme instrument pona koyebisa na basi na mibali ke Yesu kalate aza koya. Kalate yango toyebi so te tobaye pe tolembi. Nam tobotamaki te kalate. Tobotami kalate, Jésus revient bientôt. Tokoli, Jésus revient bientôt. Tokombe maman mikolo boye, Jésus revient bientôt. Finalement, bientôt en gros. Et ça na juillet, awa. Et ça na août, to septembre, novembre, to décembre. Et ça na ebele kutu maman na. Moni atangwa Noé pe ezala kabo. Noé zoloba, répentez-vous. Wona boye, mbwatri yango yo. Bare boya, nzamba kosala mokiko lokuta, mulangwa masanga. Oui. Et natango ya Jean-Baptiste pe répentez-vous alonga kuna bu ayaka sko na ngina azongisela yo mutuna si mutuna ndengo zaboy batu nyonso yo yebaka meme na libota tata na yo bango nyonso baza yo komona te bamsubo okufa na moma ya epidemie oyo ekangi batu nyonso oyo na bakonzi na batu mbongo na ba pauvre e bakomi kobanga bao basambela te bakomoni place esika nzamba asuka yango. Ozomona te ke lelo kokufa oyebi na yo te lobi après émission on a yebi loko ekomelanga te bon siko sima na nga kokufa tant na hotel parce que eza na bomo mususu ezozilanga siko tomba otuna nga ser natinda ki ona mokipo na osana oloba pona kende pona lamba to na kende pona sala la passer bilamba la passer bilamba bino balobi choisir la bonne part. Oye peso sonite omoni paro tozopona ya bilamba ya mbetu ya monde ezopesa biso soni mais pona mutu azotémoigner Christ nde na zabo na kozwa soni ndenge ni. Voilà makambo esa toyebi ko semaine prochaine tokobandela vraiment émission lelo bene pesi biso mwa bapasi mais nzambe aza na contrôle ya nyonso toyebi ke édifier bato ebele toyebi ba message na bino nyonso bozala branché semaine prochaine tokobanda na message totangi moko après tokoti na émission en tout cas ngonga ezokende déjà 10h esi ebeti ezokende na kokita po tosilisa en tout cas ma Chanel nayebi ke il faut totika bato na posa il faut totika bato na posa pour semaine prochaine jeudi wana penza bazala wana bayoka biso. En tout cas nzambe apambola biso nga moko na édifier na bina salami na mukuwa penza na salami na mukuwa ya salami na mabele terre cuite tolo bata terre jaune ya salami na terre jaune nga na salami na mukuwa donc muto makasi ezande ngai elingi koloba naza semblable me ya makasi ya lenda di bende aba poto. En tout cas makambo yo so ma Chanel ayanga te nga na yebela ngo wapi vraiment nzamba pambola yo ozaki lipamboli pe nanu pona nga pe pona balandi na biso nyonso toyebi ete jeudi prochain tokoyamba yo maboko ya kofungwama po okundolela biso lisusu biloko ngo po tomona okoloba ngo na essence ozoloba ngo à l'aise ofandi pe na kimia makambo ya malonga ezobima na kanisi loba suka sopesi moi papa bandeko tozalaka na bango bwakeli bango mwa shalom pe tosukisi émission. Oui, en tout cas merci ma chérie pona kende kosukisa émission. Nazopesa nzambe d'abord merci lisusu oyo a permettre na koma awa a permettre pe soki azongi te tokuta na jeudi et avant na pesa nanu batu mbote na ngina ona yebisa mwasi moko oyo olandanga ki telema na coin oyo zali et tozobenga pe basi nyonso
oyo amoni eza na problème, oyo amoni likambo elekeli ye, oyo amoni makambo ezosimba te, aya biso tozali groupe Femme sa destinée. C'est-à-dire lobi na yo mwasi nde etungisama makasi. Ezotungisama tellement yango mona diable atelemaka pona à travers yo. Mwasi oza n'importe qui te. Voilà pourquoi diable etalaka ke so na kwa ici mwasi na longi olongo ale mobali. Et facilement tango akoisi biso alongi biso moni ke mobali akazwa maki facilement. En tout cas basi batelema na kwe oyo bazali et moto nyonso aza na problème numéro 082 97 42 484. Tolobi 082 97 42 484. Oui, wana nazo pesa chéri nanga, motema nangai, bolingo nangai, le pasteur Nico Pindi. Et si kaza wana nde coach nangai. Et nako le kate sana pesa bébé nangai, waka ye na benga ke homme fort nangai. Génie ya maman Chanel, Goodness Pindi, grâce nangai, et Keren, Jefté Gédéon, et mon petit frère on a benga ka Petit Jean. Nazo saluer pe groupe mobimba ya Groupe Femme sa destinée et balandi nyonso ya Chanel Amena TV. En tout cas, na boiteli bango wana ezalaka sans commentaire. Papa yamba yango kaka nyonso balobi wana, mais balobi quand même koza mabele. Ye aza mokua. En tout cas, tokomi na suka wana Francine Kunda na pesi bato bilombe nanga mibale naza na bango kuna na sima be vitré bilombe babunda kana basinga babunda bunda kaka émission isala kaka Timothée bande konanga na benga bino ka ba Timothée bino nyoso mibale ya bino yango wana mwana mapa yo tikaka pete sima kaka contrôle. En tout cas, Zambé apambola biso, on se retrouver jeudi prochain à la même heure. Bye bye.